Bonjour papa maman, eza wabino bravo la neige. Lelo na yeli bino sujet ya sika, sujet ya pasi, lisolo ya pasi. Motema nanga eza kotanga, motema nanga eza kosointe. Ba mama pourquoi tokoza la mabeboy? Papa na biso alobi mama la neige, moi ça memeli nga zemi ya mobali oyo na ndako, ya mobali musu na ndako, mobali onga na futa kimbongo. Po asalela ye mukanda, apo azwa mukanda na mwana na biso ya liboso. Mama la neige, moi ça zwi zemi ya memeli nga na ndako. Ali mama la neige mwasi wana za mwasi teke na zwi na bisengo. Aza mwasi na utine na pasi mama. Mwasi na tola na ina litoko. Naza ofele de père et mère. Mama nanga kufaki na blido akushima. Papa nanga yokufa na zai na âge à 7 ans. Na boko mikala mandako ba tante, ba oncle, ba nani. Ba zwanga, ba boko linga. Ta unatieze mi ba bengani nga. Yepe ba bengani ye. Mama neige toke na ofute la studio. Toza na tala matela te, toza ni lote, tola na litoko. Ba kopo basani tozo senga pa ba voisin ba nzungu poto lamba. Na sala ki recevoir. Na teka nyonso na koyeko teka na Kishasa. Ta una simi mwa mbongo na lobi mama e. Tika la kopota na nga na bimi na ke lukavi. Na zwi mwasi na tiki pa mapa ya na ye. Mama bola ndali solo bien. Na tiki mwasi pa ya na ye na lobi na ke luka. Soki na zwi na robosa na ete. Ye kuta lobi ya mibali sok ba bimi ba bosa na banga biko bosa na nga ete. Na ko bosa na pasi otomoni ensemble ete. Mama la neige na bimanzela malembe makolo malembe. Tina ye komona na mboka Espagne. Na ta una komi na Espagne. Nazwi mukanda na kanisi mwasi na nga ya pasi tolala na litoko. Mama la neige na sala musala tangu na sali musala première vacances na nga nazwi. Mbala moko na kiti Kishasa. Na keto sali makambo na mwasi na commune, makambo nyonso nazwi ba papier na zongi Espagne. Na kotisi mikanda ba accorde ngai mwasi aye. Mwana tikali. Ombongo possibilité pendake na sala mama na mwana baya nzela moko ezate. Mama la neige mwana biso lelo aza na 9 ans et demi. Mwana tikali mwasi akomi. Tango mwasi akomi na lobi lokola yo ye, to luka susu, to sala musala, to luka mbongo, to benga mwana na biso. Pasi onyoso yo expliquer nga, vi onyoso yo mene na ba souffrance, ba douleur. En tout cas, to sala rapidement mwana na biso aya. Mwasi pa lobi problème te papa, to luka kaka mwana roya. Eleki mikolo bino mo boyebi mwasi na mobali bomona na kala bovandi ensemble zeme kota kate zeme koti mwasi akomi na zemi mwasi alobinga na robota a te afona ke bota soit na Belgique soit na France abi mama na ngana za mukanda Espagne mwayo bota kuna ezate kuna so lobo ke bota photo futa mbongo ba pesa yo mukanda etu awa okozwa no mukanda nga kuna na France na kosala te na Belgique pe na kosala te ona za mukanda ya Espagne mwasi aboyaki mwasi aboyaki alobi nga na robota wate akoti ya contact na bato bayebani na bango na ba France ba Belgique mwasi ayeko décider na accorder akei tanga akomi kuna afuti chambre ba mama oyo eza première partie bo s'abonner to kota live lelo na 10h30 bo s'abonner to kota live na 10h30 lelo OK so na koti mo retard 10h40 to lobela sujet oyo na papa na biso pa ozala live voilà papa biso lobi tango mwasi akomi na France mama la neige afuteli chambre. Ko place na bandaki ndako na zaki na Espagne na futela ki ndako a 2 chambres. Tango ya na France azwi sous chambre et koma ki pesa na koka ki te mama la neige na yoko za bata bikolo na cheba ngona ndako to kabula ba dépenses. Moi ça futeli chambre na France mama la neige nazo tinda bambongo et tout. To yoko ba yoko lukela ye mutu na bato bataki ba bengisaki ba na ko beteli masolo France. Ba lukeli ye mutu o basala masolo mama la neige oyebi bino so bolanda nga baza na poto boyebi masolo ni to sala po ozwa mukanda. Mutu wana pe apesi bango pe mbongo pri oyo alingi bafuta ye. Papa na biso pe aluki mbongo afuti atindeli mwasi afuti. Mwasi afuti mwana bota mate mwana bota ni papa na biso pe aye amoni pe mwana bavandi pe mwa quelques semaines fallait azonga po asala kasenga ika congé azongi mama ya biso na sima atikali akoti pe ba mikanda nyonso ndenge ezalaka ti bayoko pesa mwana mukanda bayoko pesa mwana nationalité mama pe akoti pe ba démarche na tout na ye azwi pe ta mama pe azwi mobali siko alobi siko yo ozwi mukanda ya kuna ngana ya na travaillaka dans les noirs mais yo o travaillera na yo officiellement le koza mukanda kuna to bunda nanga mukanda nanga Espagne na baby sango te po résidence nanga pe nazo tika pona kozonga na sa makambo to benga mwana mwasi andimi papa biso alongo Espagne aye bolanda lisolo biesi ko ndi lisolo ezobanda papa biso awuchi Espagne aye France bakomi govana or mama na biso déjà banda zaki na zemi kimotema mabe ya basi bandoki banda zaki na zemi banda ko bimane na mutu o falasa ile makambo ya asa ile masolo abanda ko bimana itangu zemi ne zaki ba mike wana
aboti ba continuer na bango ta mobali na ye amoni ke ba rendez-vous na mutu wana ekomi un peu kilo po akendaka mobali pa zo sa dans les noirs mais mbongo ngo bazo futa ye eza pena suffisante ezo koka bango te mobali lobi non je préfère na zonga a proposer moi si a proposer abi mama na zonga Espagne na ke kosala kuna po vi o kosala dans les noirs ba mbongo ngo ezo kota mike e ko permettre te to benga mwana biso omoni ndenge ni mwasi kuta sepela ki papa boni dezonga mwana fo ya etu mobali pa zongi mwana maman azaki naona maboko tanga zongi a kesusu azongi kana ndako azaki po atika résidence na ye atikeli mwasi nda mambongo azaki naona maboka bisimba tango makama mwana kokoma prêtre kosala ba dépense papa na biso azongi mwasi na simatikala alovaka na ye na mutu asalela ki mukanda mutu asalela ki makama mukanda aza mwasi te toloba mazala mwasi obakabwana na ye mwasi na ya boya ye pona ba vi wana mutu nyonso ya salela masolo fa koma ko bima na mutu wana yango mama na lobby mama papa wana asalela ka bato masolo so asali mwasi masolo so za esprit faible fa bima na yo mama na biso si bato bapesa ki makambo me ye atimbela kite apesa abwaka mi na ye akweisami akomi ko bima na mobali wana soit déjà mobali wana tinda ba contenir na Kinshasa et tout amona lokola azui homme riche du monde mama na biso mobali na Espagne ye koto na France bimane na tata wana bimana na ya bimana ya yoko mana zemi tanga komi na zemi a remarqué déjà que un mois zemi déjà un mois vraiment bandi ko tcha mobali na ye pression yaka tika makambo wana kuna osana Espagne yaka kaka awa salaka dans les noirs bongo malembe ngalo kwa nazo sala pe to ko survivre et tout déjà koti ba démarche à mwana problème ezato tiki résidence soki etikali ko bimana sima bako bato bazanda kwana bako yamba enveloppe wana bako benga yo et tout mobali pe bolingweleki papa na biso pe aye France akati musala zaki abando sala kuna na Espagne zaki na contrat indéterminé bino na France mobengi CDI papa biso akati contrat aye France tanga aye France ala mwasi na ye balala rambetu moko et tout tanga aye France bazovanda un mois après maman biso annoncé papa biso oh na moni ba règle na ngate c'est que nazana zemi bakepe basombi te sa grossesse asali pe amoni pazana zemi ouais ba sepeli to bota mwana biso ya misak mais na poto mwana mibale ande ko balanda lisolo bien pasi kolia na mwasi kolia na ndoki ba musicien ba yemba bazana tout à fait raison kolia na mwasi ça kolia na ndoki bakomi kovanda zemi papa biso na mutu abika zemi ko kisi 2 mois bavandi zemi ko kisi 3 mois mobala bi zemi ko kisi 3 mois parce que ndeko banda déjà ba kilo na yo kendo ko banda ba kilo et tout or papa biso abi ke zemi za 3 mois bola ndanga bien nzoka mama na biso za na zemi ya 4 mois et demi papa biso abi ka 3 mois nzoka mama za na zemi ya 4 mois et demi première visite ba kende moi ça limite mobala ki kotika mobala lobi non to kendo za mwana to kende mungala zo sala pété pendant que papa biso pas zonga ki France on a azwa ki musala te même dans les noirs on a azwa ki te avant na ranika na ndako to kende na ki kotika yo ta mususu ba ndo s'occuper na yo ngala s'occuper na mwana et tout mama lingi te tika na kende nga moko ngana mesana ko kende ba visite na nga moko parce que ayeba ki makamba zo bomba mobali pe a insister mama zaki na choix te kutu ba soigner ki ava ba bimanda ko ba ke l'hôpital ko sa kilo ba ke bazwa ki da rendez-vous je précise parce que ils ont un rendez-vous bazwa ki da rendez-vous ce ko da chango ko ki ba kende mama lingi te ba soigner kutu mobali bito okende ba ke kuna basali mama biso échographie ba tunie dernier date à règle apesi bon papa biso pe na yo kana dernier date à règle la comprenait na été ba femme sage wana ka ba beti ba calcul ni ba lobi mama zemi na déjà bota c'est l'autre date maman biso apesa ki fallait za zemi ya 3 mois la femme sage pe ba komi 3 mois et tout tant ce ko ba yo ko sala échographie ba yo ko mona nombre ba semaine ya zemi ba bi non madame yo za zemi ya 3 mois to za zemi ya 4 mois et demi moi ça bi non 3 mois ma babi te c'est ko bosana ki date à règle on peut pas modifier ba date na papier mobali siko ayo tuna moi yo zemi 4 mois et demi ndenge ninga depuis na ye awa na sali kaka 3 mois et demi so zemi 4 mois et demi non bango ba calculer ma be et tout mobali pe naïf abomi na emoto bavandi bayo moi si kwa yo zonga deuxième rendez-vous na deuxième rendez-vous na basali pe visite basali pe échographie bayo peut-être ko date ya rendez-vous qui est la rendez-vous ya échographie morphologique boye échographie batala mona na libumu est-ce que mona na so bota mais uzana handicap uzana problème boye tout mobali si kwa lobi menga échographie oyo ndako na vanda pas pire vie na ngamoko
Moi, si na ya sala ki échographie, oyo, na zemi, il y a 6 mois et demi, azo ke 7 mois. Parce que yo na minute, oyo, so to calculer bien, zemi, no faisait quoi 4 mois et demi. Bazo ti na yo ke ko sala échographie, oyo, ndenge ni. C'est que ça na zemi, il y a 6 mois. Moi, si mon makasi, moi, si mon makasi. Mobali, albi, non, basi hôpital, bako kosate. Basi wabandi ko boti, sabanda, bamisana, bango, bako koselo zemi teke. Yo zanze ma 4 mois et demi, bango iso zanze ma 6 mois. Et là, ndako ke zongi bitumba. Mobali alobi azonga na Espagne, tika na otika kosala vie na yo. Moi si sko amoni na état zali na zemi, mutango pa chaye zemi, annonça ekutu te kazana zemi ne pa bangaki, amona yeso ayebise kazana zemi na ye, mususu akoya ko botola boko, akoya ko chaye makelele un jour mwana nga. Nyoso wana ko banga ya nini, mama na biso na Kinshasa ndenga atikala kuna na sima. Atika na yeto ko pupola kindumba na ya longola ba zemi. So era ye azwi zemi wana zomona ki na boti da mwana moko na zemi onazwi. So ina longola bomona msu mwana suka yeyo. Na kangaka na bota na benga kambai na ngaya na kuvuika zemi yango. Pandeko okoza motema mabebongo. Nde mobali akomi ko chaye shock, mobali akomi ko chaye shock. Mwasa lingi ko avuete. Siko camarade ya mobali wana. Ya muto asele ba mama solo ya mukanda. Azali camarade, azapi comment on dit? Azali pi meilleur ami ya oncle ya garçon wana, ya mukolo mwasi. Ozomona ndeni sije bimi. Garçon wana akena oncle ya mwasi na yeba kutani abi nana masa na moka sala rabasi masolo et tout abanda kutuko bimana momi moko boye mobali na zara en Espagne momi yango azomona na susute bato bayebisi momi wana za na zemi momi yango mobali na zara en Espagne so ya yebite za zemi na yango momi yango akili alingi ko yebisa yete obendeni. Alobi depuis quand amona rasu mwasi on était pas oncle ne pas zaki no courant makambo wana ya lobi ça fait déjà ce qui 6 mois yango ba mona na te et oncle wana yeko benda bilili abi naza neve na ngape tala bien peut-être kozala ye oncle abengi neve na ye abitala na kuta garçon moko pi master na moko lobi na nga boy est-ce que si je wana ezokenda pe po na mambo yezo leka na mwasi na tuna mwasi na obie mobala tuna mwasi biso basi tema za motema makasi mwasi awangana na toutes les façons mwasi awangana mwana abota marate mwana botami webi bebe so abotami sika elonge bana nante na mingicho na loba bebe wana za 6 mois elongi ya tata wana sela ba mama solo elongi ya tata na sela ba mama solo mobali sikoyo azongi na ye Espagne aloba eloko te aloba na mwasi ni ini o ndeza la ka mwana zo pusa na batu nyos mwana kokana na intele mwana kokana na intele papa sikota wayo ka bongo na mutu e balusa ye mutu avant d'ici moi ça tuni moi c'est na façon so moi ça linko ndima te ça on peut comme les intel que mutu yo sala ki masolo bochi mwana kokaini na yo intel pe aluki abengi sko moi sango yo neni no ya manga na téléphone ba bali singo bochi mwana kokana wana ni 23h ya la ina mobile na ye et pesa mbombo aboyi bitumba na tango na papa bimi atika bilamba na ye na France azonga Espagne. L'autre que le deuxième mois yango papa biso en Espagne azozela mwana ya Kinshasa aya. Yango sko moi ça benga ke butumo ikolela ko singa babolimpi ici à la fin moi ça yeko avouer na téléphone que oui effectivement zemi on ezaki ayote ezaki ya mwa mbali wa sala kinga masolo. Sko papa biso azolo bani moi ça zo bondela zolela. Koto mwana ya Kinshasa il fallait pe aya asala nini. Azonga na ye ou bien abo na ya bala mwasi mususu soki mwana Kinshasa yeba boko la mwana wana yatika na bana mibale ya bana kokipe bana na passion alimentaire ou bien asala nini ba maman pourquoi tu causes à la boue pourquoi tu veux perdre valeur na biso bo mwasi pourquoi tu veux perdre responsabilité pourquoi tu veux perdre dignité mobile no ya passe bo utine na difficulté a bengisi o ye o komi a OK ko bota na mutu apesi o mukanda mama na nga pourquoi lo mwana kizemi yangote lelo komo bana mobali na banga ikolongola zemi parce que na sima na yo na Kinshasa na longola ka bazemi bele yo kasi mobali ya bongo ndeko na mobali nga d'abord premier wana lobi kozonga na ete parce que kolobano de na Kinshasa longola bazemi bele donc na sima na yo atikala ko sala ba vie na eza makamuna ya mesana soko zonga na ya robotele su 4e mwana na mobali musu ta muso mpe mwana na Kinshasa za mwana yo te ngapa na lobi bongo na mama na ngato zoko ta live kalate
so tombe na video oyo ya kokuta biso na live papa na biso akozala na ba commentaire bosunga ye asala nini po mama azolela azobenga ye butumu azobondela ye bazonga na babokola bana et tout baboti déjà bana mibale wana eza erreur alimbisa ye ezalaki pe pasi bambongo ya banda kotina pe ezalaki suffisante mama yo ozaka na mwana moko mwana mpe baofuta ye mobali pa azotindela mbongo yo linga ye mbongo eza suffisant nde nini